Bienvenue à la chaîne Abisso Congo Top TV. Lelo tumemeli biso sango ya mboka. Lelo tumemi sango ya Bosco Tanganda. Bosco Tanganda oyo ayebengami ayebani mingi na kombo ya Terminator pona bacrime na ye na kati ya mboka ya Congo. Akoki kokota prison ya vie. Donc Bosco Tanganda akoki kokota prison ya vie. Pourquoi? Bauti kokanga Bosco Tanganda et puis aza accusé to condamné na 18 counts. Donc na 18 accusations, bauti ko condamné na 18 accusations. Ya koboma, ya viol, et puis na ndenge azalaki ko utiliser bana comme basoda na mboka. Donc Bosco Tanganda oyo ayebani vraiment na Terminator do ya tikaka te soki atukokutani na likambo yeba vraiment vi na yo eza ya kobeba. Donc Bosco oyo ayebani na Congo ya Terminator mpona bafaçon na ye ya violence na Congo ya RDC na baguerre azali coupable contre humanité na ICC. Donc na ICC comme babengi international na criminal court. Donc azalaki commandant to général na Congo. Bosco aza mérité, il y a vu la prison à 46 ans, soi-disant à Boutamana, Rwanda. Moto à Boutamana, Rwanda, comme to général na mboka ya Congo. Ils allaient vraiment passer. À Boutamana, Rwanda, azalaki basé surtout na Est, na Congo, na région où il y a minéral qu'on les a côté ba Est qu'on na mboka. Na l'année 2002, na 2003, je pense, ouais. Mais à lobby, aza innocent, malgré toute la condamnation, nyonso wana, tango bazalaki kosambisa ye, et puis alakisaki ata regret moko te na likambo oyo tu kosala. Na likambo bakization nyonso tu wana, olakisa même regret ke makambo balobi, non, alakisaki ata émotion to regret moko te na kati wana. Eza vraiment passé. Juge azalaki kotangela tango juge azalaki kotangela ye baakisation na ye, donc on dirait il s'en fout. Juge moko na ye Robert Ferme atangelaki ye bacrime na ye na courte. Donc misusu ezalaki vraiment massacre moko, donc impitoyable. Donc ezalaki vraiment ya mabe somo ya koyoka na makambo azalaki kosala kuna na kati ya zamba kuna, surtout na zamba ya mitame. Misusu na nsima ya babuilding, na building moko babengi yango je crois babengi yango Paradiso, je crois. Tango bakutaki kuna, bakutaki babibembe ya bato, bibimba bato ezalaki bolumbu, misusu na maboko bakanga, misusu mitu epanzana. Donc na baita moko vraiment mabe makasi oyo Bosco Tanganda oyo azalaki vraiment mutu ya kati ya basoda otinda bana ya mike basoda bakende kosala bacrime wana ya mabe. En plus ye moko mpe na kati azalaki parmi bango oyo azalaki kosala mabe. Bajuge batrouve ye coupable contre 102 témoins oyo bazalaki na kati ya court. Parmi na kati wana ezalaki na mwasi moko abikaki après avoir bakata ye kingo, bakataka ye kingo pona na kati bakataki ye pota na kingo, pardon. Donc même nzambe asungaki ye ntango bango bakanisi kende batikeli kokata kingo wana kokufa, mais akufaki te, abikaki. Donc ntango baye koretrouve ye basungaki ye, baede ye po ya récupéraki vie na ye. Donc moi si on a pas qui parmi tango bazo juger parmi ma témoin tango baza ko juger Bosco. Donc évidence misusu ipimi
na ebimi kuna na kati donc ya papa moko ya mokolo donc papa wana vraiment akolaki vraiment na âge oyo Bosco ye moko abetaki ye masasi mpe abomaki papa wana azalaki sango ya catholique. Donc eza vraiment mawa accusation mosusu ya koyoka donc motema pasi na ndenge ya rwanda boye akomi nkoma ko ba général na Congo donc nzambe vraiment sunga mboka oyo mpo mboka oyo nzambe ka buta kosunga ngo ayoka biso mawa vraiment ndenge ayokaka bana Israel mawa donc nzambe ka buta kosunga mboka oyo mpo ndenge ezokende koyoka bandeko nde baza kokufa na baniveau oyo en tout cas eza motema pasi vraiment et surtout ka pour ba minerai et surtout ka pour mboka eza na ba richesse ebele ata soki boyiba botika ba peuple bato calme mais pourquoi vraiment na niveau ya boye mais nzambe alalaka te bauti kokanga ye bakangi ye ndenge nini ye moko Bosco akendaki komitika na ambassade ya Amérique kuna na Rwanda akendaki komitika kuna ntango ake komitika kuna bakangi ye yango wana sikoyo bali kosambisa ye akanisaki ke aza na innocence surtout alobi ke akendaki komitika parce que akanisaki ke bakotrouve innocent na makambo nyonso to bazwa koakize ye wana eza vraiment pasi mingi. En tout cas, sikoyo na makambo nyonso to oyo eleki bapesi ye 30 jours mpona appel donc aya kolakisa pourquoi appel ndenge ezalaka ke so bakangi yo bakoki kopesa yo quelques jours bapesi ye 30 jours mpo appel na makambo o wana oyo baakization nyonso to wana oyo bakondane na yango donc toza kozela apres balobi basentence na ye donc bakotangela ye yango na mikolo eza koya bakobongisa yango donc banouvelle na memeli bino lelo eza yango wana ya Bosco Tanganda na bato oyo bayoki deja baoyo bayoki nanu te nalobaki nayebeka koexplike yango na lingala mpo toyebi ye ete bato nyonso to bakomprenaka na monoko ya français te to na anglais te to na espagnol te soki na nini te yango na ye nalimbola mpe moke na lingala na bato oyo balingaka koyoka sango ya mboka. Merci vraiment d'avoir suivi sur OCPL, c'est un péché, mais puis partager pour le bénéficier de la nouvelle aboyée. Donc, à bientôt. Merci. Bye bye.